Bandeko, detail moko ya somo ezali na voyage ya Naomi Barcelone, actrice comedien na biso. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Nakanisa bomoni ye akomi na France. Aye na mwana na ye, basangani na mobali na ye, basali famille. Bandeko, naza ami pe na ye na Facebook na faux compte. Nalandaka makambo na ye. En tout cas, aza comedienne moko ya bien, mwana mwasi moko kitoko. Vraiment aza très important. Bon, awa ya likambo ya très important te. Awa eza likambo ya detail oyo ya somo. Bandeko, eza detail ya moke te. Mpo bato mosusu bazalaka oyoki ke balobi a yaka nanu naza na mwa detail na makambo na yo to na makambo ya songolo mpaka to ya makambo ya kingandi ou bien ya fulani. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Non. Soki moto alobi aza na detail na yo, elakisi te eza mokie. Eyebani nde taille te. Alors, detail oyo naza nango mpo na Naomi Barcelone, surtout na arrivée na ye na France, eza monene. Monene makasi. D'avance eza penza sujet ya kokanga buzz te, mais ya kolobela yango penza na ba sites nionso na internet. Ekoki kozwa meme 2 mois. Mais bon, soki batu nanu bamoni detail yango te, surtout bayebi yango te, bolanda pa na nga. Tango mosusu bokosalela yango live au lieu de 2 mois, 6 mois. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bon, bandeko, Naomi Barcelone akiti kaka sikoyo na poto. Nanu kutu akokisi une semaine te. Detail oyo nazoloba eya likambo ya kobomba te, namema yango molayi te. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Alors, Naomi Barcelone akomi na poto. Akiti na mwana na ye. Papa ya mwana aye kozela na aeroport. Mwana ayambi papa. Wana eza detail te. Oyo naye naloba. Mwana pe ayebi papa dejà. Donc basololaka dejà na ba video na WhatsApp to ba video conference. Donc mwana ayebi papa dejà na image na elongi, sikoyo amoni ye asimbi ye de chair à os. Pe mwana kote mwana koloba te. Mwana aza très heureux. Ayeba poto soki elakisi nini to ayeba te. Mais eloko ayebi, ye na mama na ye bakoti na reve na monde moko boye. Na monde yango akoti, azomona bandako amonaka susu te, bapolisi oyo amonaka susu te. Lokola aza mwana moke, azokanisa aza na ndoto to aza na filme. Mikolo mpe bakanisaka bongo. Mais Naomi Barcelone sa ya poto eza mbala liboso te aye poto. Mais mwana mbala liboso alors meme ntango azolala azolota ana Congo, ntango akolamuka boye amoni bana na ndoto wana kaka. Oh, mwana azo comprendre te, mais wana ya problème te, nazokende na detail. Mwana azali très heureux, wana ya detail kaka ya mwana azolia ba biscuit sake mama na ye aloba oh, yo olingi biloko ya sukali eh? So oliaki fufu oh, olingi olia ndenge nini? Donc mwana akomi na mboka oyo yo ako comprendre ke mikolo ezoya so babengi yo gourmand eza injure te. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Ezali mwana oyo aliaka bien. Etant que na Congo soki babengi ye gourmand ayebi ezali eloko likambo ya mabe. Wana eli ya kobomba te, toyebi yango banda kala, bana pe bayebaka yango wuta bomwana. Bon, tokota na detail oyo naza koloba ya ye moko Naomi. Eza kutu ya ye moko te, ya ye na mobali na ye. Tambola na mokili omona makambo. Meme ye moko Naomi azobwaka deja ba jetons banda akomaki awa azobwaka ba jetons se kobwaka. Ba juda na ngai, bato oyo bayina ngai. Donc pas meme une semaine azobeta deja biloko. Sikoyo natali nameki oyoka ye ba juda nini na likambo nini. Bandeko nanu nakoti na detail te, oyo eza kaka na pe misusu nakobetela bino detail yango. Naye ko comprendre ke ba juda na ye bazoloba ke bisika akomi mobali azanga ndaku, azanga mokanda, azanga nioso. Natali pe na Facebook ya mutu moko boye balobi ah Naomi Barcelone azozonga na ye akotika kaka mwana ye azongi po mobali 0 sur 0 aza na rien na temps wana to avandi na poto. Alors tokota na detail, detail yango pe ebandi wana. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Tango Naomi akomo bwaka ba jetons mbala moko asali mwa humour comedie na maitre maitre ya karate te, akozala pe maitre ya karate mais wana ali maitre na mosala ya maboko peintre, kotia peinture na ndako makambo ebele. Alors ba ndeko sikoyo naye ko comprendre eza te ke mobali azangaki ndako to azalaki nango. Ba ndeko nakoti na detail yango. Detail yango ezali wana ndako. Mais nako expliquer yango ndenge bozokanisa te. Eh, detail yango ezali boye. Naomi na mobali na ye baza vraiment mayele mayele mpo na bolingo na bango. Donc bolingo na bango eza ya kala, eboti mpe mwana. Mais. Kokutana baye kokutana, batie mpenza makambo nyonso oyokaka, tokobandela zero, tokobandela zero, nga na yo e e a zero a zero, bolingo ya kati ya mikili ye, nga na yo Naomi, bolingo ebandi ya zero, ata mwana na biso akoli, bolingo ebandi a zero. Bandeko, ndako wana na couleur, mobali aza sur place, Naomi na sur place. Bandeko, wana eza fantastique. Bandeko basi, bandeko mibali, eza detail ya moke te. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Yo na mobali no bolingi bolala ndako moko, sikoyo ndako yango ya sika, nalobi te ndako batongi sikoyo, me bango mibale bakoti sika, bango mibale bakolia na basani ya bango mibale basombi sika, bango mibale bakolala na mbetu ya sika, surtout mbetu ayayayaya, wana eza somo. Oui, bon, bandeko ebele, bodécourage te. Ata outa Afrike, ye okoti pa ya mobali oyo kokuta mobali no azalaka na biloko tu, problème eza te, problème eza te. Mais bon, problème eza kaka te. Oh. Detail oyo ezali mpo na Naomi, eya mpo na bino te. Bino problème eza te, boza bien te na bacouple na bino, boza bien. Alors bolanda kaka oyo ngai nazoloba. Naomi Barcelone, oui, aza mpenza Barça. Ehe. Ah, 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 ah. Na mobali na ye, bandeko, Naomi kokoma azokoma akelala bisika bango balobi oyo bazoseka ye, me ndako oyo bakozala na mobali na ye ya sika. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Ya sika, mbeto ya sika, sani ya sika, fauteuil ya sika, canape ya sika, kopo komela mai ya sika, biloko tu ya sika. Bandeko, bongo yo lobi nango bima o oh. Ngai naza kobima na mobali ya Naomi, ça n'a rien à voir, esala ata tchu te, mpo kopo Naomi akomela, yo mela nango te, mbeto Naomi akolala, yo lala nango te. Bon, bozala calme bandeko basi, bino boya mibali babongisa ndako, sepela oya poto oh. Boza bien na bacouple na bino? Soki oza bien te, okimi, okeluka mobali mosusu oh. Koma kobetisa libako ya mabe boye? Nga azoloba makambo ya Naomi Barcelone, eza detail ya somo, en plus ya très important ke important. Bandeko, bino te bolobaka masolo awa, mobali na nga akotisaka mibali, mobali na nga akotisaka basi, alalaka bango kaka na mbetu oyo tolalaka. Bino te, eya bino, bino mpe te bolobaka mwasi na nga akotisaka mobali. Alalaka na mbetu oyo biso tolala. Bino te, bino. Mais bon, zala calme. Esalamaka nango na bato ebele. Oui. Alors, bozala calme. Oyo eza detail ya Naomi Barcelone. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Bon, bakosomba biloko bango tout. Sikoyo Naomi Barcelone, detail ezali bien. Mais fongola matoyi. Tango bozotia couleur botia bien. Maître bozui alobaka lingala. Ayebi mosala na ye bosali bien bozui mwana mboka asali mpe mosala. Tango bokomonte mpe biloko bokobenga ba professionnel ya bato na biso. Problème eza te. Mais Naomi Barcelone mbeto ya puratanda kolinga yango te. Bosomba ata ya moins cher mais ya sika. Surtout moto asomba yango papa. Eza bongo. Bon, yo mpo okosomba, bokosangisa mbongo bosombi. Mais tika papa asomba mbeto. Eza dejà mwa bien pona eya bien na sens nini? Na calculer bien. Oui, eza très important. Eza esigne ke papa aza na confiance na yo, mwasi na ye. Oko tromper ye te. Eza detail ya moke mais très important. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Basi ebele bayebaka na bango te. Donc mobali ayebi bien ya bando kende mosala mwasi bando tikala. Pe mobali ayebi bien ata alingi yo ndenge nini, ata azwaki yo nanu ozwa mibali te to oza vierge. Mobali ayebi bien abanda kokende mosala oza na temps. Soki o tromper ye te na vie ezali po yo moko olingi. Yo moko garder dignite na yo. Soki o tromper ye eza pe yo kaka olingi. Donc mobali ayebi dejà okoki ko tromper to ko tromper ye te. Sikoyo mobali tango asombi mbeto ya sika ye elakisi aponi cote moko aza sur oko tromper ye te. Eza detail ya moke mais ya monene. Naomi Barcelone fungola matoyi. Basi mosusu pe bofungola matoyi. Nalobaki na bino oyo bozolanda nga ata oya kokuta mobali sasala biloko tout esala eloko te mposo okutaki sepela kaka mpo outaki Afrique. Mais eloko na kosenga na bino tuna mobali mbetu oyo tolali osomba yango ya sika to ozwa na croix rouge ou bien okuta yango na ndako oyo. Po c'est possible yo ozolala na mbetu otrompaka mobali no na mbetu wana, nazoloba na Naomi te, na bino oyo bowumeli, otrompaka mobali wana na mbetu wana, ale yo olobi mobali oyo nazosambwise, nazo ridiculiser ye, or que ye ntango akendeke ntango mosusu ayeba deja otrompake, mais ayebi ke ozo tromper ye na mbeto ya mokolo ndako, donc neti mbeto hotel bato tosi baleka wana, mais nde ye alalaka wana mingi. Sikoyo yo oza mwasi na ye te, moza mwasi na bango, azozwa yo bongo. Quand on t'aime, Tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Donc soki ye alali, alali na yo, ntango ake mosala, yo okotisi voisin, ntango aye, ozotala eh, tala ndenge alalaka yuma mbeto oyo alalaka awa, mpa nalali na voisin, ye mpe na sa motema azoloba oyoyo nakoti ye boye ondire nauta kokoteka sikoyo nzoka 2 jours nakotaka te ntango mosusu bazobule oyo ndenge azopesa nga mbangu mbangu boye aza na periode ya zemi nandimi te na mposa azwa zemi ezali nde alali na moto mosusu azobanga soki zemi ekoti sikoyo ngai naloba ndenge nini ekoti na periode ya zemi nabimaki na yo te. Mibali babulaka makasi ndenge moko bino basi bobulaka. Eh, ba TikTok ekosa bino te. Soki obombeli mobali likofi na mokongo, ye mpe abombeli yo likofi to marto. Soki obombeli mwasi likofi na mokongo, ye mpe abombeli yo likofi to abombeli yo Damojane Kisangala na mutu abamba yo. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Alors, tozongi na Naomi Barcelone. Naomi, detail yo bravo. Mobali fo bokende mpenza na yo mbeto ya sika ya occasion te. Soki omoni kaka soki omo hésite donc atio na liste okotrompe ye. Oza actrice, oza Naomi Barcelone, oza star. E bana France baza na posa ba goûter yo. Bazo s'en fouter hein, que ozali marié, que oye na ndaka mobali. Non. Baza wana. Eh. Alors mbetu fo mobali asomba. Soki asombi te, problème ya nango te. Surtout soki yo sombi. Ah, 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 ah. Ah, Naomi Barcelone mobali no avandaka na poto seko soki ayebisi yo ke o oh, Naomi naki na problème ya mbongo leta abendi nga mbongo na banki mpo biso ezalaka bongo babendi nga ngo direct mpo na bacontrevention nayaki nango ebele mataki mataki yo somba mbetu yo mpo ye olobi eh ekonomi na nga namemaki yango awa nyonso okesomba mbetu osombi okitisi valeur na kati ya motema ya mobali na yo oui mpo mbetu yango bosalelaka bateatre no mbetu yango moto elobamaka na bawawa na ba youtube mbetu yango moto elobamaka partout voire même bino kuna na Afrique chambre ya couple bapaya bakotaka te sans compter nanu mbetu bakotaka te donc mobali oyo ya yo ntango abimisi mbongo te mpo na mbetu c'est grave. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Mingi bayeba yango te. Naomi, question nini olingi otuna nga? Soki nga nasi nasomba mbetu banda na ya poto, mais non, nga nazokende na 40 ans na poto natikala kosomba ata mbetu moko te. Mbetu jamais nga nasomba mbetu, nga papa robot à partir ya. Age ya 14 ans naboya deja libala. Nga aza mwana Njili, mwana cite. Nasaka na balabala bitumba mwasi na mobali namonaka deja. Nazala na kati ya ndako na biso papa na mama bitumba elekaka kutu 3 mois te. Nakende kelasi tala bato bazokima mbangu bitumba. Na tala na bula naye kotala parisien Ricky Mbemba namonaki na mwasi te balobi na mwasi na poto na Suisse bon bamosusu babeya na mwasi atya epa na bango wana nayoki nanu nsima nakepe na lupango ya parisien Ricky Mbemba na quartier 1 lupango ya monene bien clôturé mur ya molai matonga ndako ya moke de chambre neti kaka ya poto salon na studio salon na de chambre ndaka moke lupango tala monene bakamion ne moto ya olalaka wana leki ne moto ya olala wana kevin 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 mpe moto amemaki biso kuna baliboso nakoti na ndako wana mbala moko namona ye genie. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Si. Alors, kobanga te nayaki moke mena na passeport ya mayuya ya vert nde nazwa yango original. Alors, à partir ya wana namoni bato ya kolanda bango yo ya suivre fo ozalaka yo moko mais bon nakokɔta na histoire na ngai te toza na oyo ya yo wana eza mpo na explike yo natikala kosomba mbetu te ah olingo tuna oyo nango sikoyo na ndako oyo oyo mpe na yango sikoyo ya ngai te nakendaki na service social basombelaki nga ya sika me bango basombaki natikala kosomba mbetu te oui mbeto oyo naza nango eza ya sika na chasse service social moto apiaki nga 800 euro nasomba mbetu oui nasomba yango mpe na prix wana eyaki moins cher Alors nasomba mbetu te tout le temps na poto donc tout le temps na poto te banda nabotama ti nakomi na 57 ans nasomba mbetu te naza mpe na ida kosomba mbetu te yango naye kofungolela yo Naomi Barcelone pourquoi mpo yo oza na ba idee ya ba genie oye na poto oboyi mobali abongisa ndako deja ayambaka yo sheri yo mona biloko te ozongenga mais non yo olobi ngai naza Barcelone naza mabwilo te. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Eh. Bon, bana Mabwilu, équipe ya Mabwilu bo, bo, bo baye te. Barcelone ya Barcelone. Sikoyo Naomi Barcelone. Atie penza bi. Makambo tozo banda na misu na ye. Aza wana. Yango Naomi mbetu mbetu mobali fo abimisa mbongo akende zwa mpe na service social te basangisela ye mpe te na famille te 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 mbetu oyebi ndenge valeur ezalaka eh? Mobali abimisi mbongo ye moko apesi na famille abali yo ata bino famille ya mwasi bosali feti ya monene Congo mobimba Zaire mobimba bo invite bato na mbongo na bino problème eza te mais oyo mobali abimisi enveloppe apesi mbongo ya ye moko ya libala ya motokine eleki tout. Ezala 300 $, ezala 1000 $, ezala 50 000 $, eza kaka na valeur. Sikoyo Naomi Barcelone, j'espère mobali sabala yo no apesa mbongo ya motoki na ye no. Soki eza bongo, ça va. Soki mpe eza bongo te, de toutes les façons akobalo kaka, akopesa mbongo ya motoki na ye. Alors mbetu ezalaka bongo, eh. Bolobelaka yango te, bosala yango baemission te ya malamu, kaka ya mabe. Ntango bosalaka ya mabe, bobosanaka ke mpo negatif ezala, positif ezali. Papa Robo aseki, me naseki motu te, nasepeli mpe te. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Nazoloba détail ya yo Naomi Barcelone. Bandeko, Naomi Barcelone, acte okosala yango wana ozosala deja eza fantastique, ezali détail ya monene ya bien, mais oyo ekolakisa valeur na yo oyo mobali aza nango na motema. Ndenge nalobi mbetu, sikoyo soki mobali asomi mbetu atie, eza ya yo na ye, yo mpe zongisela ye valeur wana. Kolalisa mobali na mbetu wana te, kotrompe ye jamais na mbetu wana ata un jour. Wana mposa kotrompe na volonté na yo to par accident to soki mpo na ndenge nini, évite na ndako na yo, bosala yango te. Surtout mbetu wana, komeka te, komeka te, okoko détruire mobali no kaka te, na yo moko, na mwana oyo boza na ye, na oyo bokobota. Ata okomonake makambo eyeli yo ya bien, eyeli yo ya bien te, eyeli yo ya mabe, me ozomona yango ya bien mpo elingi okoyela mpenza ya bien, me eyeli yo ya mabe, okovivre yango kaka. Nayebi phénomène yango te, soki euta pourquoi, soki ekosalama pourquoi, me nalobi na yo, naza na expérience banda na botama ya komona baguerre ya mwasi ya mobali. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Naye na poto, namonaka babitumba te, kokima mbangu te, me namonaka baelelo boye na misu, namonaka mwasi akomo manke mobali boye na misu, namonaka mobali akomosaka na mwasi boye na misu. Banda na ya poto namona yango. Alors naza na expérience ya makambo wana, kosakana te. Apart wana, basi babetelanga masolo bango moko ebele, na oyo nabima na bango, na oyo nabima te. Mibali bango kutu natunaka te. Mibali ata so nabi nabima lelo, nakende kote mibali bayali, ntango baza kaka 7, yeba lisolo ya mwasi eza wana ya guerre na mobali. Yango wana Naomi Barcelone, yo moko oza na nkombo ya Barcelone, mbeto ezali terrain. Ya football. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Siko kanisa Barcelone na ekipe na bango ya bale na ekipe na bango ya football. Kanisa Real Madrid bango mpe ekipe na bango Santiago Bernabe. Non, estade na bango Santiago Bernabe. Sikoyo yo Naomi Barcelone estade na bino eza mbetu oyo ya yo na ye koseka te Naomi mpo na moni ozoseka ozwa ngo legere yo kanisi ngai nasali plus de 30 minutes mpo yoseka rien naoloba no verite tuna mwasi tout azala na ngai na vie soki alala na mbetu oyo ngai nasomba baza te mpe misusu bayebi ntina nasomba mbetu te me mingi bayebi te eh. Mpo nga ndenge bozwi ndako wana soki ngambo na ya na mwasi nazwi ndako zala se mbetu dia na osomba te rien du tout nakosomba te rien nanga na confiance ya basi te non eza bongo te namoni makambo ebele avant na bala avant navanda na couple na bomwana nayebi deja eza koluka makambo kozala na couple mpo nga mpenza nakana na bala te rien du tout nakala nakana surtout navanda ndako moko te na mwasi nakozala na mwasi natiki ye na bapara na nga na famille. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Wana mpe aki ida mabe poso nazwaki mwasi natiki ye mpa na biso sur et certain alinga kobota bana na papa na nga bobo Naomi Barcelone ah tozolobela yo oza fantastique oza génie oza mwasi oyo makambo ebandi bien yo mpenza ata basouhaite yo soyez le bienvenu na poto te me makambo ezosalama ezolakisa mpenza soyez le bienvenu ndako ya sika couleur ya sika kopo bokomela mai ya sika kiti bokovanda ya sika mbetu a ah, mbetu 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 oyo oh, papa robo atikala kosomba ata mbetu moko te na vi na ye banda na botama ata mbetu ajoue na somba te. Ah, robot oya drole drole te naza kaka robot eh. Eloko ya bien nasala erreur te. Bon Naomi felicitation lisusu mobali ya Naomi felicitation Na devoile secret mais bon faut na devoile te eh. Bosali temps ebele bokutanaka te na Naomi ata yo moko. Naomi na kati ya bakin angengaka pelaka mama formidable yoka kombo formidable nyonso esukaka mpa na ye elaka kitoko Barcelone kitoko formidable kitoko Naomi yo moko tala ezosone ba Campbell. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Alors, yo mobali ayaki na poto sikoyo ya ye mama formidable. Aza mpe grande sœur na yo te, petite sœur na yo mpe te, voisin mpe te. Maza madame na yo, mama mpe ya mwana bosi bobota. Alors sikoyo na devoile secret, Naomi akotala sikoyo mbetu eh. Soki okobimisa mbongo osomba betu, soki obimisi mbongo osombi mbetu. Naomi aconfirme, papa Roba alobi oza na confiance na ye, okokende une année na voyage, ozongi oasie na ye. Mais soki obimisi te, papa Roba alobi clair, oza na confiance te, olingi ye, obali ye, lokola likambo mosusu akosala eza te, bo tovanda kaka, oyo ekoya eya, Nzambe motu ayebi, ou bien destin, ndenge okoloba, ça dépend maloba kaka oboloba, Nzambe moto alingi, eza destin. Soki likambo eleki kilo, eh? Oyebi kaka makambo oyo bolobaka, mpo ngai naloba yango te, ngai naloba yango te, ya Nzambe nalobaka heure moko, mais destin nalobaka te, ya Nzambe nalobaka soki natali makambo yango vraiment, sino te nakotia supposition, nalobaka direct boye te. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Nakalikilaka makambo nalobaka, ata nalobaka na desordre, mais nakalikilaka bien na cerveau. Bien sûr nakoki koloba makambo mosusu ebimi mosusu na monoko, mais nayebi très bien oyo nalobaka. Alors bon, yo olingi oloba nini? Destin destin moto etindi papa aloba loba boye. Bon, loba oyo ya oloba, olingi oloba nini? Nyonso esalamaka soki Nzambe alingi te, ekosalama te. Loba mais somba mbeto ya sika. Ah, nga te mona kotinda yo eh. Naomi Barcelone, Naomi tinda ye mpenza soko omoni azosomba te mbetu ya sika na mbongo na ye eh. Mama ye oyoki no na, Naomi o oh, papa Robo alobaki te o oh, makambo ya boye aloba yango kaka na baron Karine Mokonzi. Nalobi na yo na Karine Moko, na Karine Mokonzi la baronne, naloba rien Naloba rien na likambo ya mbeto, nakumisaka li royal eh, naloba rien ozomona me yo na pio matière yango Sepela, ciao. Quand on t'aime, tu sais. Quand on ne t'aime pas aussi, tu sais. Quand on fait semblant de t'aimer, tu sais. Tu es dedans là, c'est parce que tu aimes. Sinon, tu sais. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.